Jesquivi TV, c'est notre chaîne. Jesquivi TV, c'est votre chaîne. Jesquivi TV, c'est génial. Partagez et abonnez-vous. Balingana finga bandundu po bafana nga oyo balinganga ya bandundu bayinanga. Ken nga oyebi. Okoka koloba te so banika koloba to ndio finga yo kati ko sa émission. Yo mtolongola ba émission na chaîne na ligne. Bazwi téléphone na omba cheli boso, moi c'est azotala. Na moi c'est mukolo ndengo wana pe. Ngala bino to kabone po bino botonga afali. Alors ngai na oya na finga na nga fali. Mutu ana salinga likamona na oyeba to bia droguer nga ou bien sondeli. Po pe drogue on peut po kotsango. Il faut ya pa na drogue bokoko soka ya mindele na olala te. Koto contrat epesa makasi. Ta lokwa kyo da wangana ki yema debo abimana ete basa alinga me basale lokote. Nde na tembe ya mbanda abimisi yango bongo. Yango na bina Ken zwa courage ya ofinga nga yo moko. Il faut zwa courage wana. Toloba na biso mbale. Ou bien na sengi yo émission ya fara. Sans problème, sans bitumba. Et bon si comme makambo ya chambre tango comme mona na tina internet. Fali onyomio tali simasia. Fali nanga. Jesquivi TV. Merci beaucoup na balandi nyonso ya Jesquivi télévision babi Jesquivi TV nde makambo yango nde base. Na pesi bino mbote de partout boza Congo Brazzaville, Maniema, Kisantu, ba Congo, Kikwiti, biskanos boza na bike bolandanga mingi oyanga bongo mopanzisa ngo bino bopona grâce luku la femme de l'X mama di mama babi muto afinga ne batutenga atuna ka question. Etaliga yo soko loba oui loba non wana ezaka makambu na donc babi actualité makasi ezo beta babi contre Manike babi émission comme nango Manike contre Ndundu Manike faut à répondre na ba propos moko botora ki na internet ezo tambola mambo bimi bele ka pona Manike yango to ekuluke parce que aza bitu émission obinyo boyebi donc bato no bolanda na minute oyebi ke Manike aza habitué émission babi to pesa mbote ya kilo na ba sponsor monene ya grâce luku la femme de l'X to pesa mbote na Patrick Kankou. Patrick Kankou li passe les boss na baswa bien to pesa mbote dino soki babi mon boss to bi dia maila na États-Unis babi bonbon secret. Bonbon na pesi mbote bisiko zali dans boza vraiment belé bisika cameraman na bisaza ko fonga déjà plateau ou plutôt sur la déjà na mage Manique de John mbote mage sengo kopo goretia longoli yango luvoezo na nga mama na ngai mami ya na nga longoli yango ya go longoli yango bana ba prêtre te ba prêtre nde ngani na ba prêtre ba lingiga ba goreti luvoezo ba ba Chimène Lopez Chimène kuta eba ite babi ba Mireille okito pe ba yeba kite donc goreti ye moko kaka mami na sengi merci vraiment ba tons batala nga nazanga bien je me porte très bien malgré ba cabane na bango malgré ba réunion na bango malgré ba sangani bango nyonso ba okoka ka te taka ba kititi na niveau ndundu ba olingana finga bandundu po ba fan nga oyo balinganga ya bandundu bayinanga. Merci beaucoup Manike to kota vraiment parce que yango neza pena moi si jeune biso esangisi biso mais to mekana on peut ko l'actualité to za ba une semaine yango to to mona ta ndengo lo ba Kinshasa ba biso ko bomba mutaka to to mona artiste monene ya mboko yo Kyodo ebi histoire madebo no na ebi yango to mona Kyodo après ba vidéo ko bima to mona sous vidéo ko kanga donc nde ba kangi e bongo yo za content to ro jija ndeni nga pona nga vraiment bapesa e leçon eko apprendre baninga mususu basala ngote parce que ndenge eza wana na ndenge bazo filmane bayebaki basaki eloko mote eza wana eza inconscient eloko mote eza wana ezali par hasard bazwi telefone nango batie liboso mwasi azotala na mwasi ya mokolo ndenge wana pe ezami lelo pe eza pe lelo kwa lelo te lobi pe eza makambo eleki ba une année passée. Ah bon? Ben oui, il y a une image à une année passée que dans Turquie, Bakutani Kunande Basala Maramboa. Il y a voyageur à la Turquie, sur la bonne sanité, mars, avril. Nde bakeda kokuta na kuna nde makamwane lekaki. Sikoyo ye mwasi na tembe ya mbanda, lokwa kyoda wangana ki ye madebo, abimana ete basa alinga me basala eloko te. Nde na tembe ya mbanda, abimisi yango bongo. Sikoyo ye penale ba osala makamwane ngopanya boya ite. Aiba ite ba ko yiba pe téléphone. Bita musu sentiment bolingo bosa ni sa. Sentiment bolingo ko sesa ngalo kwa na te. Grâce sentiment bolingo ko sesa nga eloko ya ninga tata na lingi mobali net na kufa na ko sala yango te na soki batia chambre na salon po makambo eza na chambre mona na te na salon na respect
soki makambo ezala na chambre so bazalaki monana na salon ne tosala yango kaka na salon liboso ya bana. Tu as raison maman. Ebongo siko makambo ya chambre ntango ekoma monana ntina internet ya modèle wana pena ozoya mpe lokola baofilme ofilme porno lokola baofuta o mbongo oye. Donc tu couches avec une femme, et cette femme-là te filme. Et c'est pas ridicule, kokangande est ridicule. Non. Kokangande est ridicule. Babi kokanga babandaka na ye bato baze beli liste ya mulai. Ah bongot. Di batnyo so sa. Banata na bato bande babi bamukuna baza bato bele bazali. Akanga makati. Mais ba libérer na bango mukuna kanga na makambo. Prison, abeta ko prison te akanga na makambo wana. Babi wana comme lokwa viol, mosa yaki na lokwa viol mais made balobi ba viol te. Eh, yesikoyo bakangi ye parce que eleki trop c'est trop. Yenda koi na poule. Eh, zala. Mama nikio zo se pana pasa muninga babi libanga lizinda nchakunde ko sekate. C'est qui est modèle wana na osekaye. Na osekaye parce que il faut se respecter. Tango sana mwasi amour lo ba amour to sala ngo etika na ba mémoire na biso etika na ba téléphone na biso te. Hein? Nga pena so eloko ningo na elinga bo mona pe que non mutu wana salinga likamona na oyeba to bia droguer nga ou bien sondeli po pe drogue on peut po kotsango il faut ya pena drogue boko kwa soka ya mindele na olala te. Ko to contraire pesa makasi. Ouais, je te dis vrai. Je te dis vrai. Jamais dans na kokoto nidité na ngalo ba bakanginga boye bakanginga ngonzi balongoli nga bilamba batikinga mutakala ya ngonzi ko ma viol tu wan biso to lobelango biloko ndenge ndeko mona nga me ngai penande modèle ya modèle wana mobali peno sala nga bongo. Ah, merci beaucoup Manick de John babi banga bizu chaku ko sekate me wana eza buzo bana erreur na ye moto senga ka bo libérer ka poza muto za muta liboso te aza muta liboso te mais aza soki omoni bakangi ye c'est que ça a une importance na mboka oyo. mais ki doza muta mukite za muta munene ah siko atali grandeur na ete pas sali kama ningo wana yo moni bato ne so sala bakanga bango père de musala na ye azaki cadre na RPGA mkonzi munene ah siko a perdre makamne moi moi sona ki oboma ye abomi ye likolo ya sentiment ya 5 minutes ebomi vie na mobimba humiliation na ko connaître ngo ti voilà. Merci beaucoup wana ezaki Manick de John to meka un peu ko l'actualité parce que babi yango ndezo beta ba mtu azolela ba libérer kaka ntuka nga pe na part na nga wana eza maloba Manick me nga pe na part na nga tant que mutu na osenga ka penda azane ka libanda po choper à cause na cachote parce que déjà il est déjà déjà abattu makasi et ko bomae ça souci bilo mususu ana souci makasi pour déjà ki odo amuta soni Kyo do amuta soni ya omone bwazaka muta babi na kimade bosoni ezaki sute na kimade bosoni pe zala ikaka mais alinga ine mwasi makasi ozomona peut-être awanga na ki pe na ba raison moko boye mais ya ko fandi na kashone ngona ko sa pe tension ce qui est passé déjà passé ba tebele ba sala ngo ba frank ba sala ngo au fina peni na ye ya ye moko kutu faut ba kanga pe bango donc bandaki on liboso loko boti ba na ndaku ya liboso zuize no salelo te ya liboso bele ba piroger ba sala ngo ba honorable nani asala ngo pe oh Kongo boy asala kango bato bele basala ngo batika e aza déjà na bakambo ebele na mutu aza déjà ba kenda utalobaki avani na otinzambe metoka moyo wana zongela na Yesu to ebita nzambe apesa ki ka réponse mbangu donc lokuta to singa ba pardon ba kondia mboka bisika bola na biso za ndero na biso donc bo libérer quand même parce que c'est le moyen ya soni et puis mina miso batu le peso to perdre triste munene bongo pona mama kambo eza na ka mokili lobi na sa émission ya Pyrogen na FC Pyrogen makambo abinanga o liste ya mulai kasi ye pasala ngo tuna kenga bisika yo pa liste ya mulai yo pendo zana ekokipo komela yo ye pa na kati. Merci beaucoup Manick de John to lobelaka etali ba actualité ça la tamo ba 2 jours na boloko éducation to ito lobate mama na oka mtema passe ba sanga manika beti 2 jours na boloko zaki na nini meka mpe ko éclaircir balandi ya Jeskivi TV ba yeba bakanga ki pourquoi ezalaki nini apa na temps o expliquer ngo tina bina makoka lisanga na bango ya pepele poso zolo ba komo na bango zo fula bango tango zo fula bango ba zo makambo o fula no bango te mais quand même bato bazana souci na yo ba yeba sanga na bango eza pepele ba yebi banani lisanga na ba yebi batini na lobela ki c'est temps ici na groupe na bango wana eza pepele eloko nazolinga te bolinga te kolakisa eloko e ya pasi ya koleka na misi bino ba hypocrite ba songi ngana bino to kabone po bino botonga afali
alors ngai na oya na ofinga na nga fali te bo banga na bino te na ofinga te ngana la kisibino ke bino ne bo finga na buzo ba boya ka osu micro ba ni ko finga grâce à bo bete ngana sali kamna son a raison bo c'est la kana finga fali menga na otoka ba bino longo pa fali du bon barime ndenge bimaki fali mutakangisi parce que otena ba propos moya mabe contre ye ofinga ki e on est ça matéa ya fali onyomio tali simasia fali nanga na isa bango nde basa musala ba diembela te basa musala ba kokyo sa musala te ba distraire orchestre ba mona ba ken piana banani baze wana ba ya kolomba kosenga ba la buzz to na posa to ke liboso nike tozonga na osima ata bible mpe obi liboko mo boye soki na maboko na ngande eza boye eloko ezoderange okata bwaka na moto namonako bozala na baturaima mingi na keni pena mo boyokani mo bobebisi mpena mbalo na ngai nalingai nalakisa bato kiile ki aza moluli acomplexe ajaloux aza ingrat sikoyo bato nyonso bacomprendre ke abongo atinda jubek afinganga atinda malika finganga atinda lora sho finga atinda mura finganga lelo bato wana so ba finga nani babalukeli talaka akiti na ndundu siko manike na otuna po nika ko finga na so longo na kimete donc ko kende na ngai pesa ke vertige pesa ke neti liboma po abi ke sangam na komisa na place akomi wana ngai ken nga oyebi okoka koloba te so banika koloba to ndio finga yo kati ko sa émission yo mtolongola ba émission na chaîne na ligne okati bino émission ça en ligne molongoli yango likola obanga peureux mobangi moluli ça fait mal comme moi ba maman ba tata ko finga na boye ko kanga mutu to babi bakanga ki loko mo enlèvement mo boye mais na bi otikela mutu convocation et puis ba mi ko répondre balinga ba imilenga mesimbite esimbite des jours na boloko ndeni manik de John bana nde baye baite bana baye baite téléphone ba maramno sozaite bakanga inga sac mobimba ba téléphone ezaki na téléphone na kuna soki on ka lopi mais go retire vous zo longoli en tant que yoki on ba mo ba longoli yango na futi maman la somme na futi somme ebele bon ya mambo l'état manike ba bizongisa bilamba batu chaloup azolela pona bilamba na ye yebiete nana tina kuto répondre était parce que je connais pas yango na bina ken zwa courage ya ofinga nga yo moko il faut zwa courage wana to loba na biso mbale ou bien na sengi yo émission ya fara sans problème sans bitumba biso mibale to va na plateau moko na katikati ba fan ba yo ka ba vérité ezara na internet ba fan na yo na décevoir ba fan na yo ba yeba nani ozali comment tu fonctionnes comment tu es et puis de deux jalousie ozo bana oyoka omoni nga buzz nga sala ngo te lokuta na mino ozara na ozwi bo lokuta yaka na carte rose ya jeep na yo na kombono na kati poto nzima keza yo bakabeli yo ya solo omoi biloko ya kokumisa mutu po mutu amata likolo makasi po bamona keno motema malamba za nga biloko na simba nga lokuta na linga yango te nga so natili papa nange toboka na se eza yanga na olata yango toboka eza yanga na linga lokumu ya lokuta te po erevesaka et sopiso na kati ya bato voilà alokuta na bina boyaka chemise ya yo to beza ya yo batindelo ketch te batindelo $100 batindelo $1000 batindelo $20 batindelo $200 nga la biloko na sala nga so pesa nga $10 na bopesa nga $10 na batindelo 0 te. Merci beaucoup. Là, c'était Manik de John, Babi Manike, Aïka Kopé, sa droit de réponse, na ba rimer nyoso, o ele kaki mam nyoso yoka kiawa, o nyoso boyoka ki Manike bakanga ki, oui, c'est vrai, alobi bakanga ki, mais babi misiye, ban leva ki, ban bele, mais nzamba sunye bimi na ya lobi azali kamla motote, et puis bato ba benga ngai balo bake Manika fini fali, Manika fini na fali te, Manike alobi ne mabemo pona fali te, mais alobi ke ami pusina opembeni alingi te ke bato musuba profiter na gaz na donc c'est un peu ça. Merci beaucoup na balandinyo sur Jeskivi TV bato penda o babenga nga na bachombo bato ba soutenir nga surtout bato ba partager émission na ngai donc je penda émission au partager parce que YouTube ezara partage na tindeli au partager à tel côté nga moi 1000 vues on a grâce le coup la femme de l'expase okende pas bana. Merci beaucoup na Mbuili pasa ya Kanku babi Mbuili pasa Kanku na ba Suède wana pesi mbote biskoza Suède na Canada babi mapasa mo bakabwa na bango mo ratika na Suède mo kenda na Canada pardon babi sans oublier Beverly Drogo Arafat Malik de la part de Patrick Kanku
Salon Interstar à Londres de la part de Patrick Kankou. Cash Lubanda, je te salue de la part de Patrick Kankou. Merci beaucoup, Boza, vraiment belé, Babi Abraham Luzolo, mon président Noélie Malong, mille esprit, Dino Soki, donc la pessimino penaba mbote, Boza belé, bateau pour partager l'émission. Babi avocat, langa maître Dielombe Koumou, donc je te salue, Bissiko Zali. Donc restez branchés, abonnez-vous massivement à GSKV Télévision. Au revoir, merci. GSKV TV. C'est notre chaîne. GSKV TV, c'est votre chaîne. GSKV TV. C'est génial. Partagez et abonnez-vous.